Mpo ani baopekisa baconcert ebeta? Bonne question. Oza na obligé te, mais mbongo ndenge okende concert, sombela bana mapa, sombela bana madeblo. Boyebi te toza na matanga, 8 millions de morts, 8 millions de morts, assassinat, femmes violées. Mboka ekomi envahi, ekomi neti jeu ya silikoti. Oyo alingi akokota ne ofele, azokota, azoboma, azopille, azoviole, azoyiba bino badroit na bino, droit ya kozala libre, droit ya kozala motu na kati ya bato. Pendant que bamusicien na bino bazotinda bino bokende omela masanga, bango bazopille, bazoboma, bazoyiba bino barichesse na bino. Bovandi, bato bazokufa neti basoso. Ainsi moururent mes frères. Voulez-vous danser de l'opele? Eza na eloko moko ekamwisaka nga na makasi. Na Afrique, Congolais moto aza le plus aveuglé. Aza na mboka etondi na bomengo. Lamuka ndeko, tika nde koreve. Banzembo ezomanke bino. Kiwa nzenza kili baya ye kali kali bonge. Mama Siska ye wana bolobi. Kotisa ye na serenge chu. Bord na pla pla na bord. Sima ekoli oyo ya oye. Bo comprendre makambo wana nyonso na banzembo na bino ya solo. Ngai na bamasta tu tolobi ke non, tokotelemela banzembo na bino ya saleté. Oyo eza kindoki te. Moto akomeka kolela ndenge nini na monoko ya mboka? Na Est kuna, barwandais bazopille mboka. Bino bozodistraire population na bachakuli bondasi. Eyokani, babuzoba, c'est fini. Bana biso bazokota baboloko mpona koyibela bino bilamba concert. Tout ça, c'est fini. Mboka na yo moko eza na sécurité te, mais mondele moto akosala yo sécurité na concert. Tolobaki JB akobeta te awa, bondimaki te. Mpo na nini? Eza kutu likambo ya bakombata te. Diaspora mobimba oyo bazangi misala kosala, bango nde batelemi au. Ndeko, soki oza convaincu te na makambo nauti oloba, somba carte, benga Congo, tuna bango bazovivre ndenge nini. Na asi oconseille baartiste musicien batika bamakambo na bango wana. On en a rien à foutre de vos fwenge, de vos mataka na punda. Ici, c'est Paris. Botika kobanga. Koma na biso eza juste mpo na mboka. Makambo kobanga ezalaka te. Ingetadi. Souvenez-vous de nous. L'ordre le plus simple qu'un roi puisse donner. Souvenez-vous pourquoi nous sommes morts.